Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani Naï. Pourquoi tu souffrir? Au moins, moi si kitoko. Parce que ça quoi appliquer beauté, mais le problème est ça. Et là, comment ça katinaye? Le problème là, ils ont tout dit ça yo. Il y a ça quoi absorber même beauté na yo. Ozo sambela, mago sambela. Mais il y a quelque chose au fond de toi. Ozo attend roloba ngote. Des fois peu obima na cousin na yo. Oza na bana na ndako wana, oza conscient que bana o base a papoter. Osambele ça bien, mais forme-nous nos osambela. Les péchés amènent la faiblesse dans la vie de l'homme. Il y a des gens qui ont une relation ensemble, mais ça na communion ensemble. Mais il y a pas que ça na communion ensemble. Et là qu'on est longola ka communion, et là qu'on est brisa ka communion ya mutuna ensemble, ce n'est que le péché. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toutes iniquités. Nous avons dit mon côté Adanase, je souhaite que tu prospères à tous égards. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani Naï. Qui a dit que orphelin a koye babongo na kosepelate na mois oya décembre? Tin, bokosi, bozali bongo motema mabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirigé na engame mwasi atona maye le pebonya na bolingo ya bomama kati na ye, ba bengi ye bongo Emily Seti Mainga, mwasi nzambe, mwana ya Canada ya Tongo. Balance bongo opération Sunga orphelin na mois oya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo. Les lots de banda qu'on a bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngaite na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya Tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable, awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani Naï. Vous allez belé beaucoup l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote, balamio c'est chez Bissou TV. Oui, madame la mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Vraiment, Nzambe a pambola biso de partout bozali, yabino prophète Michel Tembo Aigle, Nzamba pambola biso, vraiment ba ozwali baku ya Olanda biso de partout bozali. Tobito le kakakawa lorsqu'il y a un message de la part de Dieu. Parce que Bible lobi na détresse na pas na bango, Dieu n'a pas envoyé la prière. Mais Dieu a envoyé sa parole et sa parole les a guéris. Vraiment, Nzamba pambola bande nyonso de partout de katolobi, oya ozwali baku ya Olanda biso, ezana pambate, Nzamba permettre mosali na ya liboso na yo, c'est pour t'amener la solution par rapport ya ba problème na yo. To sambeli kolo na pesio merci, na faveur osali biso pe message oyo à la véhiculer na Saint-Esprit sunga biso na ba instant oyo au nom de Jésus-Christ. Amen. Vraiment Nzamba pambola biso ndenge tozoloba awa tolekaka awa soki elobela Nzambe ezali pona kosunga pepe ya Nzambe. Problème eza moko le autre lobela et le mot est important oyo et kangaka pe ba vie ya batebele.
ebele ya bato babi papa nga babondela ipona nga pe na tindaki mbongo tokotaki prière mais loko mona zo constater et loko zo changer ezate mutu mo ba fandi na kiti awa loko anenga na fandi azoloba est-ce que ba passer à Kinshasa ba sambela ya solo. Ok, problème est aboyé. Mutu moko na Bible pe comme Jérémie a tout nakabi pourquoi ma souffrance est-elle continuée? A tout une question, il s'est posé des questions par rapport à sa vie. Alors pourquoi souffrance nanga ils ont continué? Souffrance c'est zakaka kozanga koliate to bilambate, mais beaucoup de gens, il y a plusieurs sortes de souffrances o ezo kanga ba vie ya bato ba souffrance za na balolenge ebele ya bato pe bazo se poser ba question de tozoloba awa azomi tout nabi est-ce que nzamba tikanga. Est-ce que Dieu ne m'attend pas? Malgré ta prière, malgré sambela, mais lorsqu'on constanté, lorsqu'on changé zate. Malgré continuer aux de pasteur en prophète, de prophète à pasteur. Nan ya koti ma bonne, nan yo bengite, nan no tete, nan génésioté. Mais les problèmes aux ont remarqué ça mon corps. Malgré bazo sambela pona yo. Mais rien ne change par rapport à la vie na yo. Et loko bon wanate, il n'y a pas de bonnes nouvelles par rapport à ta vie. Nengo fa na kiti wana batu baso mona yo, mais katina yo ozolela. Katina yo ozo refléter katina yo te. C'est vrai, yango so mona mutu so azolia. Azomela mais santé zate. Aozana santé comment? Parce qu'il y a des problèmes au fond de lui. Tant que ma problème est persisté, au moins na mutumusu mwasi kitoko. Mais beauté zo beba kaka. Et zo beba te non parce qu'elles ont pas kola mafuta te, parce qu'elles ont appliqué beauté te. Mais problème est ça. Et là comment ko eza katina ye. Le problème là, o ezo tungisa yo, yango eza ko absorber même beauté na yo, eza ko absorber même kimia na yo. Tu n'as pas la paix. Mosala nzambo nzamba tie liboso na yo. Bien aimé, mutu mon côté a sepela na souffrance. Mais ezana batu mususu ba koma ko mesana na pasi. Tellement koki kolonga ba esprit wana te a mesani nango. A comment lo ba maladi nanga. A comment lo ba ngaka na ndako karbe. Natala nzambe atinda mutu mon côté azana se domination mutu. Nzambe atina mutu mon côté azana se ye moko azoloba abi je souhaite que tu prospères à tous égards comme prospère l'état de ton âme. Est-ce que ce babi bazwa micro yom totalanga maman papa batia yo na munoko batuna yo tu es satisfait de ta vie olobani? Réponse no ozalani tala. La Bible dit chaque chose a son temps. C'est vrai basala nzambe bazole kebele. Na ye commis le bâté que na ça vrai. Mais si tu as le Saint-Esprit au comprendre, qui est devant moi? Problème est zakari ensemble la te. Obi que Bible zakolo bana biso na Bible zolo bana 1 Jean chapitre 1 verset 9. Bible lobi si nous confessons nos péchés totangi lo bana nzambe. Bible lobi na 1 Jean chapitre 1 verset 9 lobi si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toutes iniquités. Alors, il y a des choses qui peuvent empêcher la main de Dieu na bomo ya mutu. Malgré ce sambela, malgré bazo bondela, malgré ce kota prière, malgré ce tina bo sambele langa, mais keba Bible lobi rechercher la paix avec tous et la sanctification. Balobi sans laquelle personne ne verra Dieu. Bible lobi l'homme peut que recevoir ce qui lui a été donné au ciel. Donc ça dit c'est Dieu qui donne. Même pour en bonne santé c'est Dieu qui donne. Il y a des choses au batangi sabiso. Il y a la communion, il y a aussi la relation. Il y a des gens qui ont une relation ensemble. Mais ça na communion ensemble. Mais il y a pas que ça na communion ensemble. Et le konine et longola ka communion. Et le konine brisa ka communion ya mutu ensemble. Ce n'est que le péché.
Pourquoi na solo la péché? Parce que péché c'est quoi? Et ça transgression à loi. Le péché, Dieu n'a jamais aimé. Ce qui le loi Adana Eva kitaka na se, to komi autrement à cause du péché. Bible lobi tous son péché sont privés de la gloire de Dieu. Bible lobi bo na lingina femme d'appeler na péché te. Mais problème na solo la pourquoi tu souffrir? Tala ne comment sola nanga awa. Obi gala batumusu alemba bi papa na benga prophète Songolo. Na benga passé mais na zo comprendre tes problèmes eza basala nzambe ta des fois problème eza na kati ya bomo inayo il y a des péchés non confessés. OK Bible zoloba na 1 Jean 9 Bible lobi si nous confessons nos péchés il est juste et fidèle de nous pardonner et de nous purifier dans toute l'iniquité. Problème est angouan. Bien aimé, il y a des péchés non confessés. Or, Bible Zoloba, celui qui cache ses transgressions ne prospère pas. Mais celui qui les avoue, il délaisse, il obtient la miséricorde. Bien-aimé, et belé à Batour, ozo sambela, mago sambela. Mais il y a quelque chose au fond de toi, ozo atan roloba yangote. Des fois, peu, obimana cousin na yo, des fois, peu, obimana cousine na yo. Mi tout na ba question, comment na poto ndengeni? Des fois, peu, iba rambongo abatu. Des fois, peu, skokaka. Des fois, peu, tala, il y a beaucoup de choses, tala. Ossambe les a bien, mais formez-nous nos ossambe là. Comment on s'adresser? Bible zakoloba. Tangu basu mboka wana. Aïe. Nzamba ebishi bangwa bi mboka wana bo simbelote. Mais il y avait un homme à Can à tout chacun n'a interdit. C'est ça qui a fait mboka moukié mais basu de fête. Les péchés amènent la faiblesse dans la vie de l'homme. Les péchés ils ont limité vie à mon tour. Olongola des fois bazemi. Ozwa ta ya ko confesser te misusu pe ba kosela mibali ozana bana na ndako wana oza conscient que bana o ba se papoter mais bon meloko wana il y a ce sont des choses oyo eza ko empêcher ba vitala to sambela na le ngete a des fois tozo tout kapé ba sala nzambe mais to yebi ndenge to tambusaki bomo ina biso 10 ans vino zaki ndenge nini 20 ans ya vina yo l'exango koma mageti en Europe malgré vous êtes aux États-Unis les lozuli bala mais problème est ça, Yamabota. Osobota te pourquoi? Combien de basala nzambe basamelio? Mais au fond de toi, tala, osana likambu moko za katina yo. Oyo zwata ya ko confesser en côté. Yeba que soki ko confesser en côté, tu ne verras pas aussi la gloire de Dieu. C'est ça le problème. Tala, le péché empêche quelqu'un. Le péché amène la honte, l'humiliation. David a soumis le matériel, il y a temple. Il a fallu y aller tomber l'ensemble. Mais David a mis ma bonne connaissance à Makila. Et empêché, malgré Dieu était avec lui. Mais à cause de Makila, c'est ça qui a empêché David de ne pas construire le temple. Le temple de la gloire, c'est là où Dieu descend. La maison de l'Éternel, mais Dieu l'a privé, Dieu l'a empêché à cause de Yamabé. Les losa libala malamu, mosobotate pourquoi? Les lopé ozawana, mais ozomona que malgré nazana libala, mais je ne suis pas satisfait total. Malgré nazana États-Unis, malgré nazana Irlande, je ne sais pas. Nzamba pambola mama benanga ozokaso landa biso, mama benanga ngomba. Que Dieu te bénisse. Problème est à la Bible, c'est lui qui cache ses transgressions. Talandeko parcours na yo 10 ans passé na yo, 20 ans passé au lexa vino comment? Combien de basala nzambo consulté? Il y a des choses. Moussolo papa ngamona fuka wana sambela. Ah non, il y a des péchés faut la confesser par basala nzambo. Et belé babimana basia bandeko na bango, et belé entre famille ben sexe bimana bandeko na bien mais toutes ces choses là et qu'on créer, qu'on quitter mais qu'on créer malédiction likola vinayo. C'est tout à fait normal. Na ya ma serment bi papa. Tellement maintenant c'est là qui n'a pas mobile attaque ngazemi. Mobile wana wangani. Abia ça séminaité. Alors je n'avais pas le choix. Et à qui n'a de commando lingangai. Na salika effort, excusez-moi le terme, tout bimana de koana pour na latisa eber. Tant pe wana e yebani loka ndeko ya ba memanga na famille ya bandeko wana.
alobi na fanda kuna bazo kipenga kolia komela mais na kati na ngana yebi ke mwana wana asa mwana bangote beaucoup de gens oh lelo bo passer na ba citation bongo bozwa temps ya ko confesser te bozwa temps ya ko tubela yango te Bible lobi si nous confessons nos péchés il est juste et fidèle de nous purifier zamba purifier biso par son sang par le Saint-Esprit par sa parole. La purification c'est quoi? Suivre malédiction. Bien-aimé, il y a des choses. Pourquoi je souffre? Comment on appelle la fin d'un acte, on a dit Seigneur, pourquoi je souffre? Bible baraboye. Balobi au jour du malheur, balobi réfléchir. C'est lui qui ne veut pas réfléchir. À ça on a besoin qu'on avance. Les lozoko kangabando qui famille, papa les qui n'a non. À des fois baloba français balobaboye. Bah bien, pour mieux sauter, il faut reculer. Nalina msande komoko sala no rétroption vinayo. Mais kana kozonga sima magoza na Irlande, magoza na États-Unis, magoza place aux awa. O moteke baninga ba mona bonheur. Yo sali 20 à 15 me mukande ata. O ya poto nengeni. O sala kanina magaza batutango kote. Li o mananza mezaka ko bercer batute. Il y a des choses tozo bosana. Ozo lukana gauche ndoka makambeza na droite. Des fois pesa yo mokondo za problème. Basala nzambe ba gêner. Basali bo kota na zolo bana yo. Toi, tu auras l'occasion. Dieu est fidèle. Dieu est juste. La Bible dit, si nous confessons nos péchés, Nzamba na souci to zwa ngolu na ye. Nzamba na souci to obtenir grâce na ye. Et so pia pasi, ndekoma benga papa. Na pesa ina tine basala nzambe mo metango na tili baso benga ngali sute. Bien-aimé, kozanga ko confesser ma sous péché. Kozanga ko confesser lo komo na kati na culpabilité wana. Bien-aimé, ça peut empêcher des choses dans ta vie. Et si Kabatuba se retrouve, mais yo se retrouve. Ça dit le péché c'est la malédiction. Et si Kabatuba on a clair, mais yo on a clarté. Libala pour la baningeze c'est est-ce que yo zo sepela? Ozo sepela te. Place wana yo zaba ninga ba se retrouver. Mais yo zo kokata okanisata mbonga pomko okanisate. Bien-aimé, il est temps. Tout la question pourquoi je souffre. Na lekate pour na plaisanter. Mais souci nzambeza amona yo bongote. Nzamba na besoin progresser ça la libre. Tala, obi ba tebele, ba sape na kata ba prison. Pourquoi na bi ba prison? Obi ka na kata ba prison ko lota ndoto nyos. Mais ça la maté parce que tu es emprisonné. Il faudrait pour Joseph de quitter d'abord la prison pour ndoto na yesani ekokisam. Yamona musu papa na lota ki boy. Maintenant na la mona na bandoto te. On mona comment? Pose-toi des questions. Peut-être ta vie est manipulée et liée quelque part. Papa na lota na okuma mutuk. Na lota na zu sac ya bambong. Oko lota yango moko simba yango te. Pose-toi des questions, tu es où? Toko yakate to lobela rabato. Oh Deniles, oh Songolo non, ça c'est l'heure de parler de Jésus-Christ. C'est l'heure de parler la vérité qui est la parole de Dieu. Na koya tena lobela oh moi non sokinani, c'est moi ça ex-moi ça kalamba, sokinani. On n'a pas de temps avec tous ces trucs là. Ça c'est le temps nous devons préparer l'église de Dieu. Wana nzambe faut pas bika sali na totalité na ngonyonso. Na lekate pona lobela Deniles, na lekate pona lobela Mike ou ça ne me concerne pas. Souci nzambe za komba yeso tombam. Bien-aimé, regarde bien ta vie. Na lekane sengote. Na zo prier de quoi na to prier. Na ensemble la pone loko zo avancer te. Na zongi katanga na notre ne ba question. Na binde kolek sa vino nengeni. Abani ko expliquer nga passé na ye. Na eko comprendre ndende ko bandi ko avouer. Azalaki à 8 ans impelé à mon périodité 7 ans. Mais lorsqu'il a confessé, a binisi, a dit papa, moutaïbi li kambo azate. Kakabi yo nanzamba likolo. J'ai prié pour lui et Dieu l'a pardonné, Dieu l'a purifié. Nena soloba, katana sisi go sambela. Ndeka déplacer comme pour amoni règle, amoni makila, excusez-moi le terme. Donc Dieu s'est manifesté puissamment. Tala, ndeko ebele ba mitungisama na tinda kimbo ba kota kinga kota retraite tinda songolo. Problème est zappe cause à la chercher les hommes de Dieu. Nzamba bakina Eli, il y a encore 7000 prophètes. On a ba fléchi genou na bangote. Maman, na ebi ke tan muso mutabana li muso tala ngabe atolembi baloba kaka boy. Muso tala nga longola ba oh frère, o ebite le zayo melobeza nzamba.
Oyebite lo on ezo traîner na motema na yo. Oleki sa 10 ans no comment? Oleki sa 5 ans no comment? L'homme de Dieu est là. La délivrance là. Le problème de la délivrance c'est ça tout. Ce n'est pas tout homme de Dieu. Ce n'est pas tout homme de Dieu qui peut délivrer quelqu'un. Ce n'est pas non. Il y a des gens qui ont reçu les mandats. Basui mandat basa na particularité wana. Et le lot na musala na biso nzambe ben filtré pe bakoti. Ata zakane muta délivrance c'était à kokende kak. Yango somo na musu papa. Basambela ki melo kango te. Maman, il y a des hommes qui ont la particularité. Oh basa na bâton il y a commandement. Frère, oh soga sambeli pona yo parce que nzambe a tie ponction na katina ye. Quel que soit Pharaon, mais il y a de Moïse que Dieu l'a revêti na bon nzambe. Ata munene to taille à Pharaon à Obangangote. Vraiment. N'a partagé na bino pensée et bien là-bas nzambe ba souffrir au sambe la kokota l'église ne comment bina sala nzambe nini nazo prier mais bien nazo prier te. Il y a des gens qui posent des questions et l'on connaît chanzakate film aye ceci là souffrance ne si la raté pourquoi na kwa libalo kota ngotina nini oh que vous devez avoir la joie. Ok, na Canada nini kuna. C'est-à-dire osomi kaka loko zano na Kinshasa. C'est-à-dire osomi kaka loko zano karana na Mombele soki wab je ne sais pas. Vraiment ça c'était la pensée de Dieu. Que Dieu a communiqué à son serviteur. Il y a des péchés non confessés. Ou eso benda malédiction, ou ezako tirer malédiction na ba vie bateau. Benga l'homme de Dieu. Nani appelle sa contact nangezali. Plus 243 89 66 91 613 plus 243 89 66 91 613 vraiment contact yango en téléphone na prophète et kangamarate bisonga zato bengyo mama tina non 100 millions pour to banda prier non toko sambela parce que c'est notre travail vraiment ceux qui battent sur betama ki bakulimbisa mais et empêcher yo te makambo na nzambe vraiment na ina sambela pour na bande konoso aux occasions la na biso kolo na prier pour na bande konyoso papa na kombo na Yesu Kristo na bi que Satan na kolinga longola malobo esika bato Satan na kolinga même culpabilité a kolinga posani sabango pambola mutino so la na biso na kombo na Yesu Kristo bakangola mapea pika lobo na nzambe au nom de Jésus-Christ amen nzamba pambola évangéliste Samuel et Sigazan à Londres que Dieu vous bénisse nzamba pambola maman Benanga et toute la famille Ngoma bozala béni au nom de Jésus amen. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Qui a dit que orphelin akoye babongo na kosepelate na mois oya décembre? Tin, bokosi, bozali bongo motema mabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirigé na engambe mwasi atona maye le pebonya na bolingo ya bomama kati na ye ba bengi ye bongo Emily Seti Mainga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo balance bongo opération Sunga orphelin na mois oya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo. Lelo toyena banda kuna bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngai te na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo.
Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV oui malamu na émission na bino réponse à nos questions yande ko na bino napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir.